Ko comprendre te ndenge ti lelo ba comprendaka te ba photo belili ya wadol esengaka au secours mais na kanisa bo oyoyo alobi boko yeba ke musala nini asalaka na ou bien ya cocoti mais cynthia wadol eloko nini ndeko na ye mama leki na ye akopesa ye eza kaka liloba aza na eloko mosusu akopesa ye te akoloba Cynthia Wadol mwana na ngai okosede. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment nga mona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai babosi bazali eh babosi bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonne année, bonne année, bonne année, bonne année na bino nyonso. Bandeko, soki nalobi na lancer message parce que oyo ezali idee to hypothèse oyo nga nazwi. Namoni Cynthia Wadol neti alobelaka biso na belili. Nayebi te soki eza ya solo to ya lokuta. Mais bandeko, nga na belili ya Cynthia Wadol nazo comprendre neti azosenga biso au secours. Bon, bato nyonso bazalaka na Grèce basengaka au secours. Mais Cynthia Wadol ba photo na ye, ba video na ye, belili na ye, tango natalaka yango namonaka neti asengaka au secours chaque jour, chaque minute asengaka au secours. Mais lelo oyo eloko penza e toucher nga makasi, bien sur si nasala video mosusu nasengela bango aide na Raphine Tumba tango azalaki na Grèce. Mais sikoyo soki nazo loba boye e touche nga photo oyo Cynthia Wadol atie elobeli nga mingi bino soki elobeli bino te eza normal mais ngai ba photo ya Cynthia Wadol esolisaka nga na tali photo ya Cynthia Wadol na tali position atelami na tali heure asaleli video asaleli photo yango na tali transparent ya elamba na ye na tali modèle ya boti na ye mbala moko na moni ke Cynthia Wadol ezali te azolakisa ngai mode ya sika ezali te azolakisa ngai ke aza na poto ezali te azolakisa nga aza na nsima ya voiture moko bafinika kapo bakoma 67 to 57 mais nazomona ke azosenga au secours azoloba bandeko soki bosungi ngai te nga nakozala na mosala oyo yango wana bandeko soki bino nyonso Photo esolisi bino ndenge esolisi nga en tout cas faut koyokela ye mawa faut kosunga ye azali ndeko na biso azali moko oyo ya equipe nationale azali moko oyo asepelisa biso parce que soki botali malamu botala malamu ndenge aza na photo wana mosala oyo soki kote mosusu efutaka Na Grèce efutaka te. Na Grèce efutaka te. 5 euros prix ya suka na bato tout oyo batelemi na balabala. Et puis ozala na chance okutana na moto ya malamu apesa yo 5 euros yango. Sinon te okokutana kaka na ba oyo ya 2 euros, 3 euros ou bien ya ofele. Okofunda na nani? Tout d'abord meme na balabala bawelelaka poste. Batu mwindu na batu mwindu cote na bango guerre. Oza susu na soki ozotia mobulu wana to oza na baninga okofuta lisusu droit ya territoire. Soki pe oke kota mindele wana oluki liwa. Soki chance bazui yo na kati ya club moko boye, na kati ya ndaku moko boye, wana makambu e changer. Bakomopesa yo ata 20, bakomopesa yo 20. Soki okomozua 20 wana, faut bokabola yango zomi zomi, zomi ya mokolo esika, zomi ya yo. Mais kuna lisusu eza na binemi ya ndenge moko ya kosakana te po kuna ezali haut niveau donc oza na binemi na libanda soki owuti mosala oza na binemi na kati ya territoire po soki bamoni ozwi client ata azalaki client na ye te tango bosilisi mosala asilikeli yo alobi wana client na nga yo nde moto ozwi ye soki aye boyaka po akoma ya nga donc guerre ezalaka kuna mais na bato mwindu te po kuna ba oyo ba regnaka eza basi oyo ya misu moko lokola niawu suki mama na nga bongo beaute kosakana te basi wana tala beaute tala ndenge bazalaka ya mindele mais talo nde eza penza talo moko ya malonga te donc elingi koloba ndeko na biso aza na besoin lisungi ndeko na biso azosolola na biso na ba image oyo ezali maseki te soki botie tembe bobanda na ba photo na ye tango azala na Congo bokomona tango aza na Turquie bokomona sikoyo na Grèce bokomona meme soki azoseka bokomona oyo aza na besoin lisungi oyo azolela au secours oyo azomitika boyebi malamu Cynthia Wadol aza mwana moko alobaka te meme tango azalaki na equipe nationale soki azoloba donc alobaka vraiment mingi te asekaka kaka mwa asekaka kamwa mingi ke koloba mais sikoyo meme koseka etikala susu te koloba bosana Kaka nde elongi oyo bomonaka, kaka nde ba poster oyo, kaka nde lelo oyo abimiseli biso musala na ye, abimiseli biso tenue ya musala na ye, alakisi biso nzela ya musala na ye. Ezali te po apesa publicite na bato oyo baza na Grèce, boya kokota, boya kofuta, boya kolia biloko ya mboka, boya kolia malewa mboka, botika komema ba 5 euros na bino na bato ya bikolo mosusu, botika komema ba 20 euros na bino na mboka bato mosusu. Mais eza bongo te, soki asali foto oyo ezali pona asenga biso au secours eza pona bato ya Grèce te nakanisa ba ndeko na biso ya basi oyo basalaka mosala oyo ezala meme na Belgique to place wapi nakanisa balingaka te kobima na ba ndeko na bango ba congolais parce que balingaka congolais asala economie na ye to abala muasi mosusu ou bien aluka makangu ke ayaka bisika wana ndenge moko Cynthia Wadol na motema malamu oyo azalaka na ngo ata azali na rando na Carine mais azalaka na motema malamu motema ya kimia motema ya boboto bon ndenge na monelaka ye mais yango wana toluka moyen tosala nionso tosunga ndeko na biso oyo totika ye te kuna po mosala oyo ekomeme wapi? Nayebi bino nionso bozoloba ke akozua nde bokono te po mosala oyo epesaka bokono. Non eza kaka pona bokono te bien sur toyokaka ke azua bokono indetermine. Bokono indetermine yango soki ezali to eza te mais risque ezali na mosala oyo eza kaka bokono indetermine te mais ezali nde makofi meme nga natuna ba ndeko ya basi oyo bawuta kuna ya mindele basala mosala wana bana bato ya mike baloba na nga kuna mosala wana. Bokono indetermine en tout cas tobangaka yango te, tobangaka nde makofi ekoki kobomo na quelques mikolo, ekoki kosilisa yo, ekoki kokomisa yo maladif, ekoki kobebisa yo display, elongi ekoki kokoma ya moto mosusu mais bokono indetermine okoki na yo kozala na bomoyi pe na beaute na yo pe ozo continuer kosala musala yango wana bango batiaka bokono indetermine na deuxième position ndeko na biso mwana na biso yaya na biso leki na biso koko na biso Cynthia Wadol aza na besoin ya lisungi en tout cas tosala nionso tosunga ye boyeba ke azali mwana ya mwasi azali orphelin ndenge bomonaka ye orpheline ou bien orphelin ou bien orpheline ndenge moko kaka il s'agit bo comprendre aza na baboti te boyebi bien mama na ye atika ye wuta kala mama na ye atika ye na age moko mama ne azalaki na mbula ya mokeke Manick de John mais atika mwana na ye bongo yango wana faut kosunga ye bolobaka ke bosungaka bana oyo bakufela baboti Cynthia Wadol ye pe akufela baboti pe azali na esika moko ya bien te et puis ayebi koloba te, ayebi kosenga te, ayebi makambo ebele te oyo akoki kosala mpo na bosala ye. Nayebi te soki ayokaka soni ou bien eloko nini ezosala mwana na biso bongo. Yango wana bosunga ye. Mpa na nga photo oyo na comprendre, elili oyo na comprendre ke azali kosenga lisungi, azali kolela pa na biso ezali au secours ya munene asali avec courage meme ye moko tango azo tala photo wana ayebi ke batu ebele bako comprendre ke tour oyo alakisi musala pe azo senga au secours ata batu mosusu bako comprendre te ndenge ti lelo ba comprendraka te ba photo belili ya wadol esengaka au secours mais na kanisa bo oyoyo alobi boko yeba ke musala nini asalaka na musala ngo tango boko yeba boko tuna ba renseignement na bato oyo bazalaka na Grèce to ba oyo si ba kende baloba na bino soki efutaka to efutaka te. Tango bokoyeba wana bokoyeba ke Cynthia aza kosala kaka yango pona alia afuta ndaku. Bien sur bazuaka quelque chose kuna bisika ya ngunda mais ekotinda ye te a garder beaute, ekotinda ye te atia ba kabelo oyo batiaka, ekotinda ye te atia ba meche oyo atiaka, ekotinda ye te alia kitoko ndenge alingaka. Yango wana faut asala mosala oyo pe akangisa mbongo aluka moyen ndenge akobimela mais pona kokangisa mbongo eza lelo te ndenge nalobi na bino. 5 euros pona kofuta yango eza likambo. Po ozua client afuta yango eza likambo. Loba ya 2 euros to ya ofele. Yango wana faut kosunga ndeko na biso bisika azali belili eza koloba. Faut kosala nionso bozua yango na maseki te. Selon nga na comprendre yango eza bongo. Bolanda te ke aza na ndeko na ye Pamela Shekola azali na kati ya France. Pamela Shekola ye esi apesaki ye conseil. Nakanisa boyebi Pamela Shekola ye moko po alongwa na Congo aya na poto tango atalaki ke baninga na ye baye sima na ba oyo bayekola yango te mosala ya journalisme ya chroniqueuse ndenge bazala komata. Ye tango ayaki bomonaki eloko nini asalaki, eloko nini asalaki po amata po akoma likolo. Alobaki ye moko na ba images nako ceder et puis a cedaki nakanisa bomona resultat nango ndenge esalama pe ti lelo akoma na poto akoma na ya koko ya sukali ou bien ya cocoti mais Cynthia Wadol eloko nini? ndeko na ye, mama leki na ye akopesa ye eza kaka liloba, aza na eloko mosusu akopesa ye te. Akoloba Cynthia Wadol mwana na ngai oko ceder. Yango wana bomoni Cynthia Wadol ye pe a ceder, azwi pe tenue ya ko ceder, azosala pe mosala oyo mama leki ne apesi ye comme cadeau comme heritage cede kaka mwana ekosalama pe ekokende bien mais Cynthia asuki wana te akangisi photo po alakisa biso ke a cede na volonte na ye te a cede pona makambu nionso oyo ngai nazoyebisa bino pe azosenga au secours ndenge nalobi na bino Oyo vraiment akozua yango serieux en tout cas moko na moko faut kokanisa ndenge nini tokoki kosala pona kosunga ye abima kuna ndenge nini bokoki kosala pona kosala abima kuna ata bana membre ya Carine Mokonzi bino bato ya liboso nabeleli boluka moyen bosunga ye to tosunga ye elongo na ngai topesa quelque chose mpe tosala kaka makambo yango ndenge esalamaka na mayele mpo alongwa kuna akoma kote oyo mpo ndenge eza wana bino boyebi mwa moke ndenge nini tokoki kobimisa ye kuna. Bato oyo mpe bazalaka pembeni ya Carine Mokonzi bayebi ndenge nini mpo na kosala mpo na kobimisa ye kuna surtout Marc Tabu mpo ye azalaki kuna ayebi ndenge nini Raphine Ntumba abimeli kuna yango wana faut kosunga mwana na biso oyo leki na biso koko na biso yaya na biso star na biso vedette na biso Wadol mpo tenue oyo aza kolela Tenue oyo elakisi musala tenue oyo abeleli biso au secours to sauver ye na kati ya monde wana se a cede ndenge mama leki na aloba oyo sikoyo etikali biso moto tokosala yango po ko cede ezali volonte na ye te na sukisi awa vraiment ba ndeko bonne annee bonne annee bonne annee. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Combat. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali Eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss.